Mbote na bino nyoso ba yenge ba losako ba na Kongo mobimba. Eza ya kuyalu bakimbisa. Mingi ba olu kanga, mingi ba obenga ngai, mingi babi ya kuyalu kenda wapi, ya kuyalu bunga, ya kuyalu azali. Ya kuyalu azali, nde na sali live oyo, batu nanga ba ebite. Na sali onpe na eri za rakate. Mais la salle on vite fait juste kaka pour ne pas savoir obolu kanga na zananga na zuba message na bino ebele na zali na zananga na ebise kibino ke to remonter na WhatsApp to fond la WhatsApp o ya mate ya eleka ka mikolo nyonso na WhatsApp wana mate eleka mikolo nyonso na sa la vidéo obona ozelate bokota. Non, ça va être une vidéo. Obona sili sango. Oya ya okota simo ya otalango. Non, ça va être vite fait. Mate ya pena oloba. Bo si bo yoka ya kuyalo. Ba obolanda ya kuyalo bo yoka. Ya zeze kembi. Ba yenge na bino. Na kaza bo kamo ne bo moni nga awa. Eh? Na sali vite fait. Na te ya mate ya oyo. Po ba misaji leke bele. Po na ebisa ba tobo oluka ya kuyalo. Tozana WhatsApp na biso ya bana Kongo dia toti la kuna to so la mikolo nyonso do yomwe na koleka leka so awa ezati mais message ni na pesa le loko meza dimanche na lobina la kite na sali ka vini pe na partager te e otala maka apre message o na nika etika la eza message moko leka ka deja ya ku yelo dia sa lobila makambo na olobela siko eza esikate mais na so kote li supoka ka eh po fula ka mwa bongo abato na bibi no so bambote eh. Papi gen tolo bela vi na pesyo bambo te bisi ko zali. Diama noir. Gisèle Oumba ba yenge na yo. Na oso wana ba yaya mi bale ba benga na tongo. Si na nina sali odio oyo. Na oso wana ba yaya nanga mi ba yaya mo ya makapa ina yaya ntingi. Ba yaya nanga ya ba na kongo ya totila. Nde na oso wana bango. Po na lelo mkolo a yenga. Makamuni nefisi bo na oze la livraison. Yon pe na bina sa lango vite fe. Pona na oze la livraison mo awa na katandao. Babi, obino ti nangleta ya kuna ba dimanche ba livraison nga bibi so ti nangleta ya ba dimanche ba livraison za anango. Bandeko. Vwema, makamba ba eglise. E loko nina ina lobela. Matea oso koti na kata ya group na bisa WhatsApp na kanzana sala kuna audio. Po kuna mingi mito olik sa ba audio. Don bo ya, po ya zana posa ya kuya la omo na ete, bo kanzate na bongi na zali kote msusu. Na zananga. E loko nini ezali. Ezali kamuna lelo moko na yenga. Ya kuyela olembaka te pona olamusa ka biso. Eh? Pona to lamuka to komprendre. Batu bakosa biso. Bakosa biso. Babwa kisi biso bokoko na biso. Balobi to nyata bakoko na biso. To nyati bokoko na biso. Botala souffrance nino eza na kata pasi na mboka na biso. Botala lo lenge pepe na biso zo sofoye. Botala lo lenge mboka na biso zo sofoye. Ikolo wapi ba nyatisa biso ya biso ba valeur na biso ba bito nyatango. Mboka moko te ba nyata ba valeur na bango lokola pepe kongole. Siko eloko nino bato ba lobaka. Eloko ni bato ba lobaka. Mboka na biso be etranje ba lingi ango mingi po na eza na richesse ebele. Se vwe eza moko ya ba bloko wana ba richesse na kata mabele na biso. Me loko monsusu o bato ba lingi mboka na biso. Eza po na bozoba. Peple za zoba. To pepe kongola za pepe zoba. Peple moko ibo bundate. Peple moko abanga ka nzambe. Peple o ya banga ka atika makamunozo ba sala ye o ba lingi. Paske nzambe muta ko bundela ye. Banda banjo lela nzamba ko bundele. Nzamba zo bundela Kongo te. Me ya zo kontinye ko lela. Toujou ko kwa ke nzambe muta ko bundela Kongo. Peple moko te o ba kebisa mundela yaka na mabele na biso. Mondela yaka na mabele na biso ya nina bandwe nga na omo na bino nyosu bokota. Mondela yaka na mabele na biso po eza mabele fasil. Fasil ako yiba, fasil ako boma, fasil ako sala tu muta okanga bango azate. Muta osala bombe mabe azate. Biso to sala kani na mboka na biso to pambo la kakaka. To loba kaka ba pambo wa manabango bato nyosu bako yiba biso. Ba pambo wa manabango muta ofuta bango eza nane eza la nzambe. Nzambe ye moko, nzambe partout, nzambe ici, nzambe là-bas, nzambe pas congolais, za partout, mais azo mona
et l'eau ils ont marché était mais ont continué à croire toujours nzamba ko sala nzamba ko sala nzamba ko sala aux ont koufa mais nzamba ko sala tala les londéki nzamba zo boma nzamba zo boma batu bazo koufa mais nzamba ko sala te nakati ya groupe abana kongo de totila na te mate ya ona lobi mbuta na nga moko comme ne mbuta mo bichon yenge patrick mo bichon na pese bamboti sikoza ye muta tumbo la kinga lobi na kolobaka na nga ike ye ya kuyalo yo pema oyo lobaka ne pe bino pe bolobaka na nga makamu pe bolobaka na batu msusu pema oyo zo lobelo zwila ngo wapi eza na nzambe muta pesa ka pema siko na tuna kienga ipe siko ye nzambe wana pesa ka pema ye nzambe soka pesa ka biso pema po alubalobaka ke afulaka moto na mupepe doka fulaka kwa pesa bato pema siko te uya fulaka kwa pesa bato pema tamu ya fulaka kwa pesa bato pema doka zalaki moto lokola ngazo fula moto azaki moto lokola ngazo fula moto. Alors, si vous avez dit que vous avez dit que vous avez dit que vous avez pema. Si koyo yena na pesa ka nzambe pema. Ba yaya nanga boko ta bambuta bozo kota mbuta na grand prêtre mulamba. Ba yenge. Ya jili ba komo ba yenge. Si ko mutu wana oyo yeni nzambe afula ka kwa pesa pema do seki nzamba zalaki na bo moto na moma wana. Afula ki moto. Do seki nzamba za moto. Balobi na ngai na ibike bambuta bozo ba shoke eh? Ba yaya kuto si baba na opezi na bonde ya kuyola lubaka bo mesana na nga kaka bongo bo mesana nga kaka me bambuta mi bakoma na shoke pona komi suko na problemi suzu na nzambe balobi ya kuyola uzaki na pomi na jie komi suko na pomi na nzambe me ui na komi na pomi suko na tata na ki na pomi na fisi suko na pomi na per père oh ya créé biso nyoso père a créé siko père a sali la a boté la biso fils on peut maman na fils azaka wapi na ebité po azalaka na fils moko azalaka na fils moko ba yaya bambuta ba mbuta kindundu bo mona nga bo tomona na kale ya on le na tina no bona lo bana ya ona te la chinoise ya moko na bayingi nzambe a bota biso fils na ye, il est le fils unique Jésus. Si ko yo ye a bota fils unique na mama ye banite, mais biso nde toza ba fils na ye te parce que azaka na fils unique bino mo boye donc na kati ya Bible. Alors biso toza ba fils de qui? Ye ba parents na biso. Donc ye si ko ne muta créa biso donc fils unique a bota ka so ki na moi si nini to yebite, mais biso nde a créé biso ko créé. Donc a créé biso a pisa fouli biso pema. Donc, nzamba akela biso a fouli biso pema, kreye biso, a fouli biso pema. Si ko ya zula ka pema wana wapi, po ya ba no fula ka biso. Po mo limo ezana pema te, bolo ba teke batu, oh di aza esprit. Alon zuka ze esprit, so ya zula ki pema wapi, po esprit ezaka ka esprit, ezaka kama kamone esprit. Esprit kota kakati na fiziki. Esprit kota kakati na fiziki. Po esala makambo. E kota kakati na fiziki. Esprit ça la makamu na kati ya physique donc alors on se créa ka batu seka zala ka physique si ko physique yango evanda ka wapi bande ko tono yesa bino yako yela ko misu na pomi na di na na pomi na di makasi bombo ka ngai tambola bien te na minute ba mboka nyoso mindele lelo dimanche o mola ba oke na ba bazulu ka bisika ba oke ni lelo dimanche ba sala kati ba oke bisika ba oke ni mais bino ba peuple o bona di les sauveurs. Mais bino ba peuple oyo lelo bozo ki ne ko sambele ko komise ko lelela ye me bo banda ko lela banda kala changement zate bozo continue toujours ko lela bozo continue toujours ko lela bo banda ko lela die banda kala bozo continue to yebi ke ya kuyala lo baka Jésus zama kama lokuta die pa zama kama lokuta na yebi sabino na die pa zama kama lokuta po die na Jésus ba yaki na valise na bamboka na biso die ba mema ki die to yebi sika moko te die azalaka. Die ba yana ye na valise na die le père na fils Jésus. Ba yana ye kaka na Bible. Alors to yozo comprendre que Jésus zama kama lokuta ba ke die ba mama lokuta. Die pa za lokuta. Kono ba ti ko bo ba maweja bo ba nangi na ba akongo ba okita kongo ba nja ko ba kongo bongali ba mungu baba ba ngonyo so na ba kongo na biso ba pesika ka die kombo na munyo na bango. Eza puissance te. Eza puissance te. Ya minga mabinchi. Yenge na oyananga. Eza na puissance moko te.
ezana puissance moko tato belon na monoka mboka na ezana puissance te po ba resultat bozana ngo pemene na bino me boko mona te bo mo te ke ba resultat za pemene na bino me boko mona ngo te souffrance na souffrance et souffrance bolela na kolela me bozana ba die bozana ba les pères bozana ba les fils bozo lela se kolela yonga ne ko talisa bino likambo o oh, si to lobela ngo na bandenge bele mais to lemba ko lobela tete on peut pas so continuer ko lala si tout le kamba die ba tu balubaka ya ko yelo jesi to ko pa me ko toucher ko ta die te parce que ko ta die baza sensible na ba auto benga ben intellectuel illettré ba to ba tanga trop bango vraiment le die c'est lui le créateur du monde c'est lui le sauveur du monde le sauveur est-ce que vous êtes là devant yote comment ba tu bazo souffrir azawa pi sauveur na likolo donc avant na likolo pas sauver ba mais à tout à la nasi ya ba bêtise zo le kanasi ba souffrance zo le kanasi di avant na likolo le sauveur hein buta bama olalité hmm à tout à la ba souffrance o zo le kanasi di o avant na likolo à tout à la ba souffrance zo le kapa ba tuna so disant ya zara na likolo zo mona et l'on ya o sa incapable de tout di as incapable. Allez, on a bien beau commis, on beau croire. Mboka mon côté ba commiser le quoi ba congolais. Peuple Congo a commis ça dit. Peuple Congo a yembele ba nzembo et belé avec esthétique. Mutuno sa comme la business et le leçon lingé marché, ils ont na mon grand tito ko yembela na hôtel na mon mobilité. Ba hôtel mon kité ndeli et on est sur les kana mokilile le beauté a bato. Mais faut ba yembela dit quoi, il faut ba yembela et chanter commis ça. Komisa chante sanjola ye ye le ki tout peuple le lo dimanche bozo kendo komisa bo sanjola me bozo ko mona souffrance te devant bino mundelo yo na mboka na biso mtame mbila biso bible na kombo a die na kati ma yo na mboka so kata bato metu bolo bi peuple congolais za peuple oyo be ba batonda richesse na bomengo batonda bozo ba yo mundela saka na bato nyoso ba kima ba mboka na bo fo ba ko travailler na Congo o peuple moko bozo ba te ba ko travailler na mboka na bo pesa ba pesa ba ngo valer ko le ka peuple na ba moko. Mais na ba peuple ba mboka musu ba bo mabino na ba mboka musu su bazo bo mabino ale me bino so ba tonga ba yena mboka na bino boko kokoka kutu ko sala ba ngoma bete boko sala ba tonga mabete boko boko ambrasi ba ngopo bino bible la si bino bolingo bolingo me bolingo entre bino na bino ezate me bolingo na bino bo yambaka bato ba bo makabatu na bino na ba mboka na bango bato ba bo mabatu na bino na ba mboka na bomi na ba mboka na biso baza bien traité. Mais bino peuple on a mboka nyoso boza maltraité peuple a sambela kana bozoba azo croire na bozoba peuple a boke peuple a théâtre peuple a seka resika batu balelaka peuple congolais peuple a théâtre de chez nous peuple a boke peuple a bozoba makasi balobi ke ba minde mboka na biso tonda na richesse yango ba mi batu nyoso ba mboka nyoso lelo ba pwe ba poni kaka Congo Congo kaka ba yako sala makabila ba nyoso na kati ya Congo po mboka na biso za na ba mengo to ba lingi yango ba lingi po ba zoba po boza ba peuple zoba bo yebo bunda te kako ganga na musika bo ke bunda ba bele na bino na pembeni ti bo ke bunda ba bele na bino peuple a ganga ka ganga ka yemba ka sika ka sika ka. Monsieur, comme ma cambo série, y a au moins normal, y a quoi là, on t'a dit bon ma, y a ça normal. A comme ils sont nadie, mais parce qu'ils nous a mutu n'angé ça, nana cerveau, vous n'avez pas nadie, vous n'êtes pas là, ils sont ok die. Tu comprends que Jésus moi nous a locuta, si quoi y a ça ou ça, ni n'importe quoi biso. Est-ce qu'il y a quoi autre question on attend des hein? Die, au ça ni na peuple est belé, bon bah belé là yo. Peuple lela loko la peuple comme la zate na mokili peuple souffrance peuple qui ne doit pas monter ma mabe mais peuple ba tonda ba bible partout na bitu na bambeto peuple ba so kufa ba kufa loko le loko te so moninga kufi ya seke azangi mawa souci zate po azayi mawe zate ba lobina azuye die die muta zwa kabato ye ka muta zwa kabato nyoso bato ba sala mapo ba wumele na mokili ba vivre longtemps likolo ba bebisi ba mboka na biso to kimi na ba mboka ba paya ale to komo lia biloko na ba komo vimi sa bato na ba komo vimba mabomo bato ba komo vimba nzoto munene komi eloko pamba o bato liboso ba zaki so ye munene zo sepela po ani to bane ko lia ba bio sans le savoir to lia ka bien
mais boye na bamboko to banon lo kamine to oyisi ko bima li bade po vimba mais le rusko bato ko kima monene po maladi parce que comprendre kakati pour se comprendre te to ku fa na bamboko ba pale to kimi mboka na biso passe le kima kasi mais mboka moko te sambe ya koleka Congo monde la ko yana po ebiki bo ba peuple zoba zoba yo ba yaka po bo saba ngwe lo kote. Boko benga na bango te boko apiko bimi sa bango te bo sepe la kana ba betranche na mabele na bino. Ba usa ba business na mabo buka ango te. Misoka ndeko no kongola sa business boke menasa ango. Pepla sambe la katro. Pepla au nom de Jésus partout. Pepla maboki. Pepla kongole. Pepla zoba zoba. Aiba valer na ete. Azo finga oyaye. So ba betele yisola ba koko ne ba no finga ba oba ndoki. Pour na église amino batina bo nyata bango alors lokwa bo nyata bo mona ba vite dikeza ba église batina mino bo nyata bo koko na bino et lokwe koko biki sabato bo mona mondele lelo me kota na ba mission oya ba ni ba reportage hein kota na ba documentaire lelo dimanche ta misani ba tba sala o ba ki ba misala te so ba ki na ba cimetière te ba ki ta ba ndeko na bona ba cimetière ba ki ta ba koko na bona ba cimetière. Bato ba kosa bino bo nyata ya bino ba koko na bino. Bo nyata ba mama na bino ba kufa na ba tata na bo nyata bango. Bo nyata bango. Bo nyati. Bo bwa ki bango. Ale lelo bota la souffrance ni neza na pepe ya bo zo ba loko la Kongole. Lelo dimanche mitu sa zo prepare na ba bibi ya kokende. Azo yibate ba ndekone ba okufa. Bouta la coronavirus est bon, mais bate so continue ko bon, ma biso en Angleterre, batou bato koufa loko la babi ba mpesi. Ma sou sambe la. Ko sambe le mati batou bouta zi, aso se lo kom sa o sa, te kaka priya po abika. Mi balobi nzambe ye moko mta zwa ka bango. Aso sambe la koufa te, mouta ya maladi no pita di koronet take ma zo le la. Nzambe sou nga nga nabika na koufa te, se nye sou nga ba ndeko pi kuna priya ma betanga koufa ka pa. Pour y aller au canité mais ce que tu n'as pas dit waka ah mon canoné coca qui aime ce que vous yebi kenenga zo sala bon zo ken mon canoné zo coca pourquoi bolela pour zo ken na paradis ba yeko zo pa muto ala kaka bino ba ndeko zo bango pourquoi bolela kalo bolela pour na pasi ba tu bazo kufa kufa line ko kufa te mais azo kende kaka bolubika nzambe yemo ka yebi nzambe yemo mo pesi na pe ma yemo pe mo zui pe ma buta pe pe nenga koma li boma na muto saka yeba non. Pourquoi les peuples ont été en train de se faire? Ils ont été en train de se faire normal. Les peuples ont été en train de se faire une mentalité. C'est vrai que ça, la cassoute, trop maillé dans mon tour, mais ils ont raisonné, ils ont décodé ma corde, mon sous-sous, ma corde, ma tigre, la bisso. Bobele la nzambe partout, nzambe yemo ka yebi, nzambe yemo ko le sauveur, nzamba pambola yo, nzamba sunga yo. Est-ce que baton baza ya ko pambola? Pour nani baza ya ko pambola mate? Nza elakisi nini mokili. Mbi elakisi nini mabe. Siko soko sangisi nza na mbi ekomi nini mokili ya mabe. Ya mwana oti na muta pambola. Nza mba pambo doki mokili ya mabe pambola ye. Mbala moko mali chansi malediksyon nyo sa mabe kweli likola mutu wana mebo yebite. Boko sosolati. Boko sosolati za bakodi o bakoko batike la biso. Tunaka muta mayele intelektueli kongole. Lubane nza. Et la kisi mokili, mbi, et la kisi mabe, a yo biso te. Omoni nza, eza kosmos, mbi, ezali energi, tangwe kite, te, yebisa nga mbi. Mbi na lingali alexini, po mbi eza lange, pweme lange di Kongo, ki Kongo. Loba ne kaka mbi, et la kisi ni, ako loba note ke la kisi mabe. Ao banga loba note ke la kisi mabe. Ao yebiso e la kisi energi, energi wana tangwe koma ki na nini an univer, e koma ki fe. Fe sko fe mo, e po e sala nini, etu mamindele. Etu mabetranje no su mamboga na biso pebe tu mba bakongole. Non. Bakoko na biso, bapesa ki biso, kodi ya wala kisa biso ke nza, c'est-à-dire mokili. Mbi e la kisi mabe. Alo ton yo za wana boba pambo la ka wapa rono de nzambe. Keke swa be nzambi, doke laksi bazo loka yo, yon pepla za na malediksyon na ndenga mokete. Pepla ma boke, batwa mi te mama be, bapa mola ba wana ba kombo mo ba woko soso la kombo te ba woko deko deko dite. Bapa mola ba wapa wono de nzambi, pa wono de die, sanka loka ye ba pou die la kisini. Ba wamo ba wosambe langote, ba wamo ba wobele langote.
kaka bino bato obele lango biso na biso bolingo ezate bolingo ezala o pourquoi parce que boko na ba komo mo fallait pas boko na ba komo mo fallait pas boko kan se ngo yanzo kan ya ngo yate mais so ba yebiso ko ndima te pona ni po kosa ma bando botama mokolo a womeli na mokili mi banda botama vivana na lokuta ma yebite fala asa le fora yeba po tiki la yeba ba bato ba olande na sima a yebite ki a botama na lokuta pe a koli na lokuta vérité ça simple mais bon fin en vérité mon taliboma ya ko yala za mama n'importe quoi moi sona ni ko le baba n'importe quoi moi sona za bo po azo yeba vérité mo za pas si pono po de ko dan alobaki Jésus za makamba lokuta c'est quoi yeli bato suma kamanza beso za yangote nzambe za yangote ba kosa biso bobela ka banzambe na bakati banda ko na bino ya ko yelo peli bosoba no tina bato atolo mwana ko ta Jésus to kenako ta nzambe to longwa ko ta Jésus to bela ka nzambe ye moko ka le créateur to bela ka ye moko me nozo mona ke no asa le créateur te pona ni ki bo muntu ya moto tango ezo sala o bandozo ka ka o ya malamu pote ya bato bando yela yo nzamba za le créateur te nzamba za le sauveur te nzambe za mabe bakoko na biso bapesaka kodi wana po bayebaki balobi nzo nzambi balobi no dekode yango est ce qu'on comprend so balobi no nzo nzambi balobi no eza langue première langue du Congo elobi nzo nzambi siko yebaki nzo elakisi nini mbi nzo elakisi nini nza elakisi nini mbi elakisi nini obimisi nini endeko obimisi ni toba bino nzo nzambi elaksi ba kebiso attention kokota ba nzo nzambi te kokota te okekuta ba mystique na kati okende ko beba okekuta viol okekuta tout ya mwana bo vivre lelo me boko soso la te ya mwana bo vivre me boko soso la te ke ya mwana za ba biloko ba blocage ya mboka na biso boko fuma ba lelo te ya mwana loko e bloqué peuple ya mwana loko e kangi biso ba bénédiction ba kombo ma pe tout le monde a commis zoba par au nom de Jésus, par au nom de Bible. Par au nom de Bible, nous avons commis zoba. Au monde, tout le monde a sa nakati à prière. Tout le monde a sa nakati à prière. Mais mboko iso koufa, ba mi continue sa nakati à prière. Peuple a zo souffri, ba mbongo e belé, ba monte e belé. Ya ba on a ba ou partager. Quel égoïsme, mais ba kenda keglise dimanche. Ou te mama be, par au nom de qui? Dinzambi, dédié. Mais sous la ba mouane l'axine, non. Talab entourage na yo, mi te mama be. Il s'agit mou kwa zwa mouninga akomi kontre mouninga. Bata mi te mama be, ma sambe laka. Aningi mouninga zwa te. Me bato ba yeli biso ba bible, ba wona ba ouso mou kwa zwa pesi mouninga mbote to avansi. Si sa. Nge lo na sali li video oyo, eh? Le lo na ton na sali live. Oye, pono ye bisa ba. Oye bo luka ya kwe na za. Ba koko na biso baloba bozobe liaka ngana zananga na ovivwa na ngana kote mususu yona baki bubando mona kanga pamba pamba te bubando mona nga su pamba pamba te to luka lo lingi ni toko avanse na vi toko avanse po na mboka na biso tozo prepare ba to wana ba preparation to sala po na kongo na biso alobi po na ba jeune na biso alobi alors po ko sala makamba bien fo ko sangana liboke bo yoka ni lo ni bo sala ya mwana to za wana to zana za na bibi kapo na message ona kasa mingi bosi boyoka na bimango me kapo na ba ona ba o comprendre le côté ba ona ba o comprendre le côté boyeba bo susula ba kosa biso yo mo bando décoder ba code si koza ba lobino ba koko no ba bandoki ko bela ba ngote me ni ndele ba okina ba cimetière na tango ba salité le lodi machi ba kimusalati ba kisani ba ke lokani kon ba ke sala ni na ba cimetière. Pona nini yo babangi siyo ya yo? Pona nini ya yo bazaba ndoki? Pona nini ya yo bakosale la ote? Pona nini ya bango kama tibazabie? Ya bango ba obele la bango. Ya biso obele la bango te. Nzo kande ba epike soba. Nzo kompande ko obele la bakoko na yo. Esika pepla ufungwa ba yangwana. Esika pepla kufungwa matanga ba dobele la oya ye. Tanga dobele la batuna ye. Ta la coronavirus bo kanse ki bo makama mindele e bo kanse ki malade mindele e bo isuki si bon te bo ba onde basali an e sou se bon ani ta la peuple congolais peuple africain se ka raison en musika mondele mta kreye coronavirus ba bien malade na bon ba kreye ko bo ba onte ba jorita ba to ba zo kufa ba za be étranger ba to ba kufa na malade wana ba za be étranger
baza mindelite, baza betranje. Bango bana ba precaution na bango. Bino batako banga, na batako sala, so banena biloko bolia ya bino ya nzoto na bino te yangwana, pa ye kamba mo pa oleki. Emotion. Ya wezo boma, batu ba kufye bele, batu ba zo continue ko kufa, mouta o sove bango azate, me bwana le sauveur. Bolui bwana le sauveur. Bwana le sauveur te. Sosola, ba le sauveur na biso, baza ba koko na biso. Ya ko yala ko tika kako lobaka ko te ya kabino te. Voyez bisa rabino ki bato bako sauver biso eza simple ba koko na biso to bwa ka bango te to nyata bango te ne bako sa biso to pele la bango bango na moto ba sauver biso bako si biso tro bako si biso bato ba sauver biso eza ba koko na yonde ko bako kwa yako ya lote ke ke so ekolo nyoso yoza ba koko na oza na ba koko na yo po yo pe lobo za koko ya bana moko boye. Eza bakoko wa bakongo kakate yo belela. Eza bakoko wa baluba te. Eza bakoko wa bangala te. Bakoko wa baswaili te. Bakoko wa batete la te. Batunyon su te. Bakoko na yo. Bango wana mtu ba usali sa yo. Bango mtu ba usali sa yo. Mtu msua usali sa zate. Bakoko oya yo. Ni limo wana ya mte. Sababina biso diya za mo limo. Po ba yeba kike eswi esala kakaka na eswi. To bakoko na biso bako sale la biso pa mbate bazaba milimo ba yoka ka biso eza nango diete ndeko eza nango diete alo so sosolite tikala na position wana muta kreya yo eza diete muta kreya yo eza mama na wana tata na yo bango mutu ba kreya yo eza diete dia kreya mutu te keke swa nzambi ato lobo na munoko na biso amboka kwa sete yon eza puissance po tout le monde ba olo ba mba amite mama bi. Tout le monde va le voir na passe bata passe ba ko fumula servote bazana ka ko basala ka mabe par au nom de Nzambi, par au nom de Nzambe, par au nom de Dieu, par au nom de Jésus, par au nom de Yesu. OK. André Kita, ah mbuta yenge mikole bele. Bato onyosu bako sabiyo na bakombo wane za lukuta. Baompe ba ana erreur, ba mupanzi ya verite. Ba pesi be explication na franse, lo ba ne pesa nga explication na lingala. Pesa nga explication na langi na biso amboka. Oye ba mema mbi, ya mabe wana ba krilango be explication, mona en noir, aso pesa explication, uko kona ebise ke mbi na monokomo ya mboka na biso lakse mabe. Mbi. Po, soto ye na mbe, e ya nongoka lingala. Me, ebenga mana Nzambi ale Nzambi boti Mungu baba akongo okitako yangwana banza ko baba banini so banani mbi mbi elaksini mbi elaksini mbi elaksima bi siko nza elaksini onza komba me siko fo comprendre nyo sone zano kamabe nza elaksini elaksimo kili alo mokili so ozu monde obalu monde na simeko mani demon aletan oya nzo elaksindako mbi nzo nzambi kanisa ngo yo moko ndeko na ibike bato babangaka po muto amona ke ya bika ka pa nzambi ya bika ka pa die ikom tsa bato père ikota ko banga uno bakinza basati sansi fimba nzambi pinaza ti buna upe misa ya muto upe misa za nzambi ti. Ba mindele ba oke bo mabiso na bamboka na biso ko kataka ba na biso mituso ba yebali ke zaka na die keke pa ba osabi loko wana te. Do dia nga mona ba onte. Dia vana na likolo loko wa vantri ya sotala batu na si. Tata moko boy. Ya mokolo makasi ya banda kala. Azala tala ka batu na si. Oda pemba bote na tata moko vanda tala ka batu na se batu bazo boma bazo violer batu bazo mwana deza bazo violer neti na filme tata moko bozali le sauveur du monde. Est-ce que vous comprendre? Est-ce que vous comprenez? Talo za na mwana no deza na kata ndako meme ata mwana na omoko po boye ba violer oyo le kala ba mboka na biso wana te boye ba violer le kati mama mo mokolo avanda ngane na village ya pasi me ba we okote le ba bandi o violer ye. Mais
Azana indié quelque part, les sauveurs. A monaka partout. A monaka bisika nyo sou ma bezo salama. Yazo monama aza faible pour ça quelque chose. Ali yamou yo badobe ilaye. Aye bo kasi li kamote. Bo isa kiko, diako salaka ka un jour quand. Ti yo koufa. Dans l'autre, ti yo koufa ko. O ti lo mona te de li yao sali la. Ye wana pa o koufa na ye. Il n'y a pas au coup. Alors, il n'y a pas au bunda, peuple à ma boue, il faut qu'on m'accompagne à la ta force dans la tête de ton aïe. Et l'eau que l'embissa va te dire Bible, ma prière. Il y a un l'embissa va te dire, comment on pambola, va te dire, pambola, na pambola, ko pambola. Mais bon, pour d'être, il y a un monde mondial, il y a un bon na biso pour baïe, qui est qu'on a pas au pambola, bango, va continuer à voir au iba. Pas banal, baba, digérer, va au kené, va au kené, neti, kaka. Na ba fuki mosu ba okene ndeti ndeti kaka ba okene ba kotye bele na Kongo ba lobite po biso to tonda po yone po to zaba zo ba to yepo bundate pepla lela ka pepla souci zangatina oka mawe mawe pinata ndi ba bomina e wiki na beni ne ba kati ba to mi tutango asisi mawa kotye na maboki pa ono de ki pa ono de Jesus pa ono de Nzambi quelque chose na bata bokoko na bata ba seigneur ba ono ndengemo pa ono de Nzambi pa ono de Ya kouye le souci ne zalara, pour comprendre. Ouye ba vérité. Monde est compliqué. Ba mima bino vérité mou panzi. Ba pesi bino lokuta bo lati ango, bo vi ba vimbisi ango, ba otala bino monde la yebi. Pepe kon la za moussika ou la mouka lelote. Ya mou la ba zawana. Ba yebi pepe kon la za nanou moussika na histoire. A chaque fois ba louke la biso, ba bilo ou ni ba ou changer, changer biso. So ba boni ki mko ba linga ba comprendre faut ba adorer siko oyo mko ba linga ba comprendre faut ba adorer o me côté tali bokoko kuna ba kimisa biso ango côté tali faut ba te biso valeur a cimetière ba kimisi biso ba pesa biso toujours ba personnalité oyo ba no kwa metala vina yo to na kati ya covid to zali to vivre boni ya ko na za to na kati anda ko confinement na kombwa ba koko nanga to za to vivre ba koko ba loba bozo beliaka Babi malade ya libanda so na bimi na juu malade na okufa buzobe lianga. Mi ba pesi o mayele keba ko bimate. Ba ko proteje yo, mi ba ibiso ke buzoba eliaka. To landa lokuta mondelete. To ye baba, o bo ye baba, bo ba ye baba valer ama bena bino, bo ye ba valer chaque dimanche bo ba nokene bino ba cimetière. Bo ba nokene, kuna bo ba nokene bele la, bo ke bele la ba koko na biso. Sunganga mama, salisanga mama, tala pasi, tala bando tika biso, koko nangayi, yo wana ko salabo, yango wana, oba mba kena ko lela, kuna minoro na bango. Mba kena lela na minoro na bango, eh. Mba kena naba simetia na bango. Peba proteja batu na bango, msukulo mwana muta kufi, wama nizika bakali nga yeko, bakali ngepo bazani wana. Bamona ka ikaka wana. Mwabana, Liliane Muyaya yenge nao. Ba mwona lukwa, ba mwona lukwa ba kalinga batu na bango. Muka penetu kalinga ya zala kaka wana poto mwona kaye kaka ba plasa plasa batu na bango. Mebiso, so mwoto nwa kufi bosa na ye. Sika ba wei ba pota na bango na bango ba zasu ne lo kote. Mebato ba kumda lo wabiso to kumisa ba zala wapi. Bato nyoso wa komila biyona ba kata ba bibla, mwoyi bisa kwa ba fanda wapi. Bato nyonso botanga na kati ba Bible bazalaka wapi? Bato nyonso botanga na kati Bible baza bat ba kufa kala ba ispira. Ba ispira na ba monde na bango. Ba ispira. Me yo ta msumu na koko na bina kufinika na minye sa sori nini. Me yo olu bake. Eh, wana bata kala na basi ba kufa kufa na bango. Me o yozo bele na Bible baba ta sika. Eh? Ya biso baza ba vwe bantu. Mais oyo bele na bible baza ba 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 création ba vivant tout même pas puis ba ibioti donc yango wana ya kuyala ya ki lelo pa bisa bino naza naza nanga na baki bo bano mona nga su pamba pamba te hein naza nanga na o vivre mais naza na groupe auto fongoli coupe bana mayili na baki o aza na posa kota na groupe wana o kota tout le monde. Mais il y a déjà qui n'a pas de soucis qui ont été la télé, mais il y a des gens qui ont Monto, cerveau. Il y a cerveau, il y a des gens qui ont été politique, il y a des gens qui ont été
mais toi na problème et loko nini to sala ya moto solo la nakati to solo nakati ya kupa na mayele ko yeko la kiboyo ko yeko la mbuta mbuta bonganya yenge mbuta to za groupe ezo fonctionner groupe ezo malamu ezo tambola malamu oyo lingi okoto ya ko yeko la bangwana lobi to ke tonga Kongo moko ya makasi olingo koto ya koyekola lao ya koyekola koma ni numéro na yo pa ya kuyalo eh soko koma ngo awo komi awa tonto aussi ça na ozwa numéro na koti si soko koma awa te alors komi langa ta na messenger langa kota na messenger komi langa numéro na yo o ya lingi ya kuyalo kota moto na sipo ya ko susi ne za lake muta comprendre ye aza nani pour le côté de qui trop bakosi biso trop bakosi biso bakosi biso bakosi biso alors faut tout la mo kato comprendre et lo kwa motu ezani pona message na na bato bozoka ba shock na yakati pona siki sa batonga na yakati po sipila na nga pona betro oyo linga ko yoka po sika pona kumi silo oyo linga sope momango pe zali to sika kama kasi biso ya kwela sika kama kasi sipe sa pe bato mais shock ya nga ezani Nzambi eza lokuta Die eza lokuta Seigneur eza lokuta so ke sika baolo bano ke belela ka Nzambi ampungo eza lokuta oko mono ko avancer te na vie ozala ka na position wana banani ba ko avancer kaka batata wana o Nzambi o nani lokuta Eloko nini yo obelela bakoko na yo bakoko na yo puissance nde yango wana puissance yango wana puissance na yo eza bakoko na yo fo yeba lo legyo ko lelela ba mpo na pasi no ko mona mbala moko vinyo bando chanje longola batu nyonso longola batu nyonso o yo obelela kana biso mutunu ebeba po ba remplacer la bino toujours batu na boy na tanga bakoma ba guru na bino Notangate. Mais ba koko na yo. Ba koko na yo na oye biso ba koko na yo. O tsela bango moto biso na liboso o kase bango. O kase bango. Donc ba so continue ko baby sa ba continue ko baby sa. To ba tie o kwa na oyo. Yo pe ba moko tango longoli o ba la kisi yo siko ye yo. Ba be wapi ba koko na yo. O sisi ba o valeur. Mirai Mbuli olobi makambo eza somo eza somo ya nangai eza makambo moko eza pasi po peuple kosa mitro banda botama okomi na 30 ans 40 ans 50 ans 60 ans okoli na lokuta makasi tabo yelo vérité eza ndenge mosusu ko comprendre vérité te okozwa vérité banda obamba ngo mabanga ozwi vérité okotse ngo na kaje okangi vérité po yoza na besoin yozo vivre na lokuta wana même si ozo mona babiloko ebele banda obana osenge changer kate onjiko yaka kotika bato mosusu mais bo yebiso continue à croire continue comme ça tu vas voir après qu'est-ce que nini ko sala melayo Yo pozo continue. Ozo kon maladi pe si la kate souffrance na mboka na libota na bino bakanga ba sinyo so babitende amwindo ba bala kate. Mi bali no so bazwa ka misala te me yo continue toujours continue ko lemba te me yo mdote ya bino continue yemo ba jit. Yemo ko ba nini? Yemo ko ba nyonso. Balobi ya bon Jésus o tete me bebe la kaka même nzambe po ya wel ba ifsa bino bela ka nzambe. To bela ka nzambe yemo to lera mamo pa le père. Mais na moni ki batwe baleki pa le père bazaka kana ba pito pa le kaka na ba famille tout ça nzambi nzambi ba moko pa ko de yelinga na moto nzo nzambi batu amokili ya mabe ba yela biso ba biloko wana nyonso na ko comprendre kombo ya nzambi eza lokuta ye bango lelo nje ko na biki za shock eza pasi eza lokuta nzambi elakisi mokili mabe Ya mwana yuloba, ah mokili mabe, sunganga hii, naki mokili mabe sungayo. Mokili mabe, pambula bana, nangande ba okende wabazo, bana bakende, bana yuloba usima na bambeli na kanisa. Mokili mabe, bana nga basi bazo mabala, te bana nabia zo mbala, no bana yuloba wando, tiaka kaka bapudre. Mokili mabe, nakachanda kuna bino bende la kai, sako kuko deko deko diwana mokili mabe. Mokili mabe,
nga leo na tiki leo ndeko yela nga mbi elakisi nini ko yela nga makama ba kosimo site ba mo français te na question na nga esiko ozali okolanda nga na CCA yela nga nini signification ya mbi signification ya mbi pona nini alobaka mbi po mbi eza langue ki Congo ki Congo eza première langue di Congo ba benga die soki nani nzambi ba benga nzambi ali yango na ti ba blangi no se jue e kabuli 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 ndam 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 sikoyo yela nga isiko signification ya nzambi na français te na lingala ou bien na ki Congo yela nga signification nango be yomoko isiko zali expliquer yomoko na m'expliquer yomoko kenza elakisi nini pembi elakisi nini sikotango tena liboso nzo nza mbi nyoso wana sangisa yango na yobelelaka yango bayebisa okwa yango na bayebisa ozela benediction na bakombo wana est-ce que ozwe loko tomboka mozo bela ka biloko bo est-ce que bo bonga est-ce que bo koma mitema malamu yango na lobaki na audio mona te yaki na kati ya groupe ya bana akon de totila na lobi disco ya Léopold D o ba kongole ba mona ngolo kwa disco mo extraordinaire mais no ya kuyela dekoda ki disco wana lobi c'est du mensonge esa disco mo ya lokota ba bwa ki bino mopanzi ba lobi bo la ksa bango ko sambela te po ba ye biango bango ba bela ka zaba pogo bo yo kango ba ba bela ka zaba po donc la ksi mondela reconnaître ki biso to yebi na biso force mo bo ko na ngonza ba pungo lokota ba ko si bino ali pa tous wakoube la nzaba pongo, nzaba pongo, nzaba pongo. Est-ce que ton zobe, nzaba na changement? Non. Changement zate. Changement zate. Ba kosi bino ba membi yon na yipte sou na 7e aliénation. Po ba 2e na ba 3e aliénation le jiz alaga nan. Bwana ba aliénation na ba jari bele bo yebite. Oza aliené, spirituel, mentalement, physiquement. Boza ba aliené. Bwa ba aliené. Makasi. Aliénation. E kanga ba tu na ba niveau ko comprendre te. Mutu sa sambe la bako kwa kanisa za ya ingana bima ou bima te oza aliene. Uline explique yo ki oza kaliene. Oza aliene makasi. O aliene makasi. Fuko foto desaliene bino. Oza ba aliene. O longwe na Jezi, bo ye nandere ma fason mousousou. Moulo ba bako. Yo be la bako kono 100% bako kona yo. Yo be la bako kono 100% bako kono. Moto a komi a se desaliene. Il fa be la bako kono 100% bako kwa batute. Kaka ya yo moko ya yo o ya yo to. O yo moko bo ye bina famina bino. Ezate bako kwa bananyo yo. Non. Bako kwa bananyo. Pwenye baki bananyo pe bana bako ko. Fo respecte bako kwa bananyo. Me ya yo moko bako kona yo. Billy Oze. Ophobi, obini mbuta. Olobi ya olobaka ya solo. Matono mbuta. Naloba mama solo. Baloba kosa leka, kokosa otika lati. Ngala ba molima bakoko na ngamti lobisa akati nanga. Po mukona vande ki pona zwa, kodi o ya nzo nzambi. Mena yebisa be intelektuel. O ya kwe la zana, bo po nangana be intelektuel. E bele pe menanga. Tusana ngoba deba, Nabi, gana zuye loko mwona mtu na nga bakoko wakuti kati na nga iki nzambi za lukuta. Oh ye yon mwoko masuna maka mwa nzambi susu. Nga biza lukuta bako sabiso. Nandenge ni? Nabi me, deja na signifikasyon kombo. Bo mwona onte ilaksi mabe. Signifikasyon. Nza ilaksi ni? Mbi ilaksi. Oh te, omoni mbi wana na kosimo sitango yake koma ki enerji, enerji koma ki fe. Abon? Wuna ningala? Mbi ilaksi ni? Wana bo pesinga na benergie na ba français na banini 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 ba intellectuel congolais. Siko na lingale la sini. Mabe. Siko tango koko na lobi na munoko na yo. Koko na lobi na munoko na ya lobi nzo nzambi. Alo koko de kodimba moko te. Siko yeba kite me natali si yo siko lelo. Nabi ba koko na biso. Ba lobaka nzo nzambi. Pe ba benga le die le créateur di fwati ba benga ye. Nzambi. Bateo ni eloko te. Siko ya kuyola yako ebiso ki bateo abiso keke shozi. Batika abiso bongo te. Meto zanga ki ko deko deko di wana. Bumoni bato unyo seba yeli biso. Baza batu mabe makasi.
Mais biso bo bo ma biso poto landa bango alors biso peto to landa bo bino pe bo na sima to me ma bino kana même dire so biso to kozama. Mais batike li biso ko de botika o dekode na sima. Ko do ni zani nzambi. Mokili ama be. Moto ama be. Alors ton bo be de la bo kon ba zoba. Tata mokili azalaka wapi? Mbuta bonganya. Vwe kombo tata mokili yotu na tata mokili. Po ba yebisyo keza na tata mo waza mokili keke. Pado yangwa na wesika ba memi kroyansi na ona lokuta. Azate. Balo ba no ba nzala mpanda. Ba na wano seza ba kreasyon. Ya ba bo avazo ba kone ba mo ba kombo kreye ba biloko. Ba zi moki kongo ba lati. Sa mso mbuta ba oteo na moki kongo zo kasa. Yangwa na te. Na abima solo ato solo na katia grupu. Ba vérité on tombe dans la catégorie on se voit dans la mi-conti na bino l'église na bino kaba on va vimba ba tourner sur ba simba ba saroji ba beba matemi tout au comprendre po ya zo vimba ne na makambo wana ta vivre na makambo mususu ya zo vimba na makambo mususu bino boka ta vimba nyina mapambo lipo lo baganza la mpanda obie soki mwa makimu vwe ba soki mama nani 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 oh utana batu mususu ba zo beza ba kombo utane bazaba ba malire sosola iba kama ba voye kombo ezate mbuta nanga mwana nanga bonganya makama ba voye kombo ezate binono subona kata lokuta sanki boyeba bakosa bakosa bino ba umopi na kasa baza ba ignoran ba mikonzi ba eglise moko boye baza ba ignoran ba tala pepe nete de azo soufre pepe kutu kongole te me pepe oya zane pembeni. Nga koni ngati pepe nga soufre. Nga koni ngati mtu aza pe mena nga soufre. So zo soufre paske o lingi. Po na o liye bisonde ni na o laksyonde ni o bando sala. Po nga na soufrate. Nga soufrate. Pena ni ngati mtu a soufre. So o lingi noko soufre. So yo kana o ngati etali o kontinye ni yo bakose li la yo tika la kana polise wana. Eza na mwona ba tata mokeli mwote ba keke pa. Ba koko na bisonde. So ni yuko panza poke, to panzela wana kacha bana kongo di atotila. To panzela wana kacha bana kongo di atotila. Kuna ito to panza malema, lindu watu wazo panike ba nini me. Awe, ofira ya meziru kwa mtuwe zongi na plaza komprendre. Ok, se bono kwa banjo komprendre. Se sa. Yangu wana. Matea bana kongo di atotila. Matea sagesse. Boyebi, uto salo mabea zate. Ou quand ça tombe bien, on a comme un moment sur le bi. Et une femme belle, soit ça y était maman, et sans effet, mais sans effet. Et l'autre, et l'autre, et l'okuta. Et l'okuta. Oh, nous, yo yebi, on a toujours dans l'okuta. Oh, Paris Blaise Vang, au but, on s'en est libre de ma côte, mais quand il y a un moyen, il y a un yebi, ça y est. Ok, quand il était. Ya kuyela yibisi ukodi. Ya kuyela lobi kodi wana ya kuyela sa dekodi ya kiyamu. Eza nza mbi. Nza ilakisi mokili. Mbi ilakisi mabe. Siku yangwana yobenga ka aya usove yo. Yangwana. Nza ilakisi nini. Mbi ilakisi nini. Tabonganya tili miro. Mbuta, yo a privete yo. Yo zabana kongo di atotila. Bino bo simbi kongo di atotila kongo. Donc, yango wana, bandeko, na ebisi bino, eza verite moko, oyoke, ya kwela lobare. Oya zana ngango, ye lendo, azwi. Oya munike yao tika laka na position wana, tika la na position wana. Tika la na position na wana. Omona abaninga no ba osufu yopesa ko plaisir. Mboka na bino zo sufu ba oviole ba na bino ba ono de ki ba ono de die. Bazo kata ba na biso mitupo ba osela ba telefone obiso tozo somba. Cher, telefone mona 1000 euros, 1200. Me makila na biso zana kati. Mais biso ce qu'on fait, tout revendiquer, bah, toi, tout le bino, bah, pas moi, ma kan, zambé, mon mouton, fouta, bah, on zambé, partout, les kan, zambé, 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 kaka, yem ta yebi, yem ta yebi, zambi, te yé, papa, papa, kaka, yé na yé.
mon souffrance te ba peuple ba koma be égoïste moto na mtota l'intérêt na ya ta l'intérêt moninga te est-ce que ba ko na biso ba kolinga biloko ande wana comment pour monter la ka intérêt na yo pour yo zo vivre no bien o mona ba nyima wa ba ninga te o mona ma wa ba ninga te ba to baza pemeno baza ba ta pasi me yo yo mo koza boss de boss faut que pesa bon ba mieti ou bah ça c'est quoi na boss les boss c'est quoi basi c'est quoi ton ça t'es basi ben na kata moto na ye c'est quoi yo c'est quoi t'es basi na famille basi na yo c'est quoi aider ma peuple non mokoni oh aider ma peuple mokoni pour yo mo déjà so créer mon kili na yo tellement yo vimbi à la pour yo c'est quoi j'ai basi ben babiro c'est quoi babiro un peu basi ben on peut basi na basi ma basi c'est quoi oh ya yo peuple basi ben ben na ou bah ça yo pour zala kaba ko misara yo bah ta basi par au nom de qui d'Inzambi, de Dieu. Vérité, et ça kotoyo. Ba mema bino, mon panzi kotoyo. Tant ou banou l'am kolobi, Jésus te die te, alors ban mou nanzambi. Ou banzo kwa nanzambi, ozo mou nake, nga vonga nande, ipena na makas, nga na zana koza ila boite. Me oza bongo. Po yo zo kwa ande, yatinjo kwa. Vérité amanate. En tout cas, bandero, na sepe ne bokoti na kana kina beta vite fait ya life moka ya vite fait papa mamon na bimina ke bato bati olanda ko sima ko baye bete ke ya ko lo ba pena partager te lo kote na ba kana beta life ngomba moko apo na sisa me na mon na sepe ne bokoti bo moni nga na zali ko boye ba pena za ko na za na ko mpena rara na ba réseaux sociaux na ko mirara ya kuyalo ndi tola muki na tongo pona souffle de vie ah yangwa na question mais so pesa nani siko munde na la muka na tongo pona souffle de vie pesa merci pana po ani yo pepe no so la muki fo kanta pepe pesa souffle de vie pa muto pepe muto nyo sa sala mo pa la muka miko nyo so na vie di balo ba ko la muka miko yo za habitude te za habitude e koma ka habitude te pa ba kongole na ba africain nyo so po ba kosa bino to ba yeli bino makam na bino te ya lokuta ba yebisi bino ke bola muka mikonu za habitude te po bokufa ke bele pa pamba po boko ana lokuta ko la muka mikonu za habitude nga la muka mikonu yoso muko pe na la muka te na bino ke mende na la muka mikonu za habitude munde la muka mikonu za habitude munde la sala proje 50 ans le loza na 40 ans ma sala proje mon projo muko to 6 ans peut-être pe tata ba 50 ans meto sala ngokaka po yebi ka bandola muka na ye masambila ati mais yom to sambe la kozana mobiki si les sauveurs mais pona ko la mkanu ko sa habitude de po za même pas na confiance les sauveurs au sauver yo on est pas na confiance so ki zana motakila biso na zande na besoin na ye ba kombo na ye motakila o mama na oti yebi mama na oti yo pa ndo za bo yebite wo uta na libuma mama no et c'est non assister te moi sur zo bota au vent de pena bo moi sino pena bimisi mwana mwana moko pena yona moi sino bo sangisi mai yo te mai moi sa te makila e komi ni poto poto e mi poto poto wana neza ala pwe pa poto poto wana bandozo a forme e mi muta kela biso eza mama natir natir moi moi e pesaka moi e bimisa ke kreyaka moi na mabele kutani na salite kutani bando bimisa ba fourmi e bando bimisa ba magodo e bando bimisa biloko e bele biloko ani zo zwa vi moi yo kanisa wuta wapi muta kela yo mama na yo muta bota yo po ba kelio na kati bomi bale yo na mwa sino bo kutani bo sangisi bo sali makam na bino po bo sala mwana na bino abima mwana zo kola pana kata li bumu ta wabime lebando lobi ah mwana ngomonde ko bimi wake ili opa ya die ale mwana na ubeba mutumba la mwana ubebi zae nga bana nga nyosu na bota na yisa wonga mtu na boti bino wonga na tatana nundo kreye bino ya soba bo si sango ya mama pote parole mama upandi sango bana kwa hodi ya totila ali kota bando partaji sango bana kwa hodi ya totila ba yebite ba na kongo de totila mingi ba yebite na mwika ya kembi ya zizi kembi ya zawa na ba ya mabinchi misu ba yebite ya mwia makapa ya yebite ba hundu wa sori na ngana ya ntingi ba yebite gena oloba ne mwili mkoti nga na loba kaka mesaje onsi to loba loba gana bisu mebo mwoni ya mabinchi omwoni keza laka nesese foko loba ka ya sila kabaseli nasipilo mwona ya onate la chinoise ya mokona
Mbuta bonganya. Bana, to salama mama na tsuna tatana biso basali biso, biso pe to sala bana, biso bombi basala bana, mama na bana tatana, mama na bana tatana, basala pe mama na bana tatana, boko kwa mbi basala, donc to wuti bongo. To boye biso ke tata moke la zalaka wapi. Akela biso, bazo boma biso, avanda na likolo azo tala, bopo babi ya mona ka partout. Donc avanda likolo azo mwa deba o sasa bato, ye mokele, ye moso, le sauveur, a o tsale lokote. Ali yo lobito, asa tata mokele. Aw sa le loko ta otala ka batuna sene ba osa sabang. Bazo viole, bazo boma, bazo sakana, bazo nyokola, bazo sa. Tata mokele otala na yi. Apwe wana. Kamem yon mokolo bateke no, il n'existe pa. Eza lokota. Okolo ba bon ote. Okolo mwa teke ba, eza masonge. Non, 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 non. Koman mouto moko azana mokili. Yem ta kela biso. Pe akufa kata vanda kiki pa, a utala mona ka partout, a mona ka nyonso e bomba makayete, ye asala ka nyonso, me aso mona maso sali loko te bato, mousuko na baso sepela, ba otso bomba bato, mundela otso bomba bata ke sepela, me biso ba bomba biso tozo lela, tata mokele avanda azo tala. A utala, a defense ezate, ya bana na ye. Yo bato na ye asala, ale, fozala zoba pepe, zoba po bando kwa toujou na mutabon waza. Parce que balongo la biso mawana bolingo bon monate o yaso ko feza bande ko notalo souci peza sauté bolingo ezate na kati na biso biso na biso to bomana ne to lingi bolingo ezate bolingo ezate po boko na tata mokili muto na muto wele intérêt na ya wele intérêt pepeti ko yibana mabe na mabe partout to protéger abatu misusu biso na biso protection ezate entre nous. Mais chinois kuta ya bon mapino ay o sape ko la o le ka o mona okipete mi tata mokele za ya pe pa so mona pa okipete alinga penza nana tata nanga boyo onyoko langa tata nanga tema o lo ba mepa ba onyoko langa ale na koti na bitata merci tata nigo tata yo mona ka tebe ba nyoko la biso non o ko tuna pe kesho te za iza peche po tuna kesho na te pa tata ya peche makasi Kutu na tata kesho wana teza pishi. Tata umu la tebe ba onyoko la biso te, ye moka yebi. Ye moka yebi batu wana umu kula ufuta ba. Ufuta ba umu koni, ba umu vivo, ba umu tonga, ba imeble, ba umu sakanambo. Sikuwa ufuta ba umu koni. Ufuta ba umu koloni, bino boso kufa, boso sepe la te, pasi, soufansi, partout, partout, soufansi. Pepla maboki. Batu nyonso ba okede ba dimashe ba faina ba okede ba loka bilo ni ba faina ba famina ba momona ba peple ba konye na mi konje la ba kine eglise. Ba ke isambela. Tata mokili. Ba tepe maboko po ba osambela. Mawa. O talo lo vitala peple. Ba mi konje ba mou ba zabe exemple ba peple. Siko peple ta anzo mono osambo ye ba osani. Aliton yo yena matia giza lokoto ba sali yone ba bemba mabanga yone ba fingo liboma do ya kuyelo mama mutune sala kate mama waza compliqué mama waza boy mama waza bopwani vérité ça passe na mato ya mutabo muto bakosa muto bakosi banda bota mato onzo ele vérité ça passe makasi parce que bando bota melo yo yebile kutana bokota me o asitango vérité ko asitango te do ti na lo bana bino bona zo sa théâtre quoi. Menjo wanyo batate ya de bazanye bino. Ngate, ngana wana oloba. So naba na oloba mabe. Ah, nde kala. So naba na kukosa bino. Nde kala. Nina kombwa bakoko. Bakoko nanga. Mutu mutu wakosanga mabe. Mutu wakosanga mabe te. Pungana bela kaka bakoko nanga. Pena singa kafosa bakoko wa kongopo na makambo bitumba. Kongopo to bongisa kongwe koma kituko. Wana disikana tala waba fosa kongo. Ba force ya Kongo bazaba ba kombo bino boyebi. Ya wana ba force ya Kongo ba force ba ndako na bino te. Ba kosa bino. Ba kombo bino boyebi ya wana bazaba force ba Kongo. Esho oza mo bundeli mboka. Ndeo bando tanga ba kombo bato yo yebi ba kombo ba kufa na Kongo. Metango zana kata ndako nuna ba problemi na yo. Na ba kozanga na yo. Na ba malade ebele na yo. Bela ba koko na yo moko ba mba usali sayo. Mutu msobe na bela pena kepe na ba abeli makasi. A qui l'hôpital va traiter yé. Mettant à 6 salobi. En tout cas, pénalé, ba sali sing, ba sali sur yo. Mais oubé, ou soubé la. Pourquoi bé la qui? Donnez mon crâne à batonio so. Pour se comprendre l'autre. Pour se sous-solater. Beau sous-sola.
Bo soso la penza, bo soso la we. Bato ba oyo kate ka meme sa va, bato mousou ba oyo kana ba on te, ba oye bi, ba ozana ba onkana lokutana ba onbon. Mais nebisibino, bo talakande bato ba okufa, nebisibino an anglete, neto okufa, mouta bonganya. Nebisio an neto zo okufa. Bato ba zo okufa, Sylvie Mafuta. Yengi dao. Batu bazo kufa nebisi bino bikole la mikonyoso awa tole la waka ufana kabatini ufoto ye pake ufana kabatini ufoto ye pake ufana kabatini ufoto ye pake ebina farse tombo ya kibo obo ulanda batu kuna batu bao sote balakse nga na Nigeria bana nakata klasi nebisi bango farse ye bana bazo sote ba mir bazo kwa andimia buka na mea zo farse te na Nigeria na ekoli bakoti na vaccin bana bazo sote pena uti na likolo etage ya sote na serbe mi amna za kubukana me botsa na vaccin te mais en Angleterre to se yi vaccin po bakangi biso na katanda to se yi vaccin ya po so vo o bi mali bana fosa ka vacciné bo mo na mondeli mondela yi baki makambo zo sala mondela yi baki a prepara kala me peuple moino. Il y a des gens qui font des choses. Oh non, c'est un signe de la fin. Un signe de la fin. Il y a un kembi. C'est un bon. Pas un moto mouindo. Oh non, c'est un signe de la fin. Moi, je suis un moto azo kita. Il y a un tsukula. Moi, je suis un moto azo belema. Moi, je suis un moto ngonge koki. Azo koya. Yangwana ba signe de la fin moto mwindo akesu ko sambela makasi kwa yike ba bozo signe a fin o sambela pourquoi zela ngoka iko melo wana so ina ba signe a suke koki alo zela ngo iko mela yoka ki siko zali ba yo zo ke no na lola oke de soki wapo oke de ba signe a fin me mo mundele yo ben a aussi ba signe de la fin me mundele na minute ba vanda ka renyo renyo si renyo combien de personnes ba si ba du vaccin. Ok, si vous faites tout ça, on a dit rien. Allez, si vous faites tout ça, on va poisonner la carte à Nzoto. Mondela zo solo là. Mondela zo solo là. Mondela zo continue ko solo là. Mais moto mwindo alobi ba signe à souka. Pour na moto mwindo, moi na moto azo bele mazo ya na ilo. Non, ya mouya makapaye. Moi na moto azo ya deja kwa. Ya mwana ou yon sa ba signe de la fin. Mais pas moto mwindele za bonte. Mwindele mta okre mokile. Mwindele mta osala anki. Mwindele mta kriyaka. Mwindele mta sala. Soposa malade au bando pema pema ye makasi ya coronavirus ba sa ni keno pita pa mundele ato oxygène ato oxygène une semaine deux semaines na lobité na longo le oxygène on pa no batia moto a yesika ale ba bendo oxygène ba moko okufile o mundele mda na pema ni komna maboka mundele me yo bo tuna nani a pesa biso pema pema ya yango moko automatique to za ka poto za na pema ta on créame espèce une soit créé ma rizo akaka pema po natire mo pepe na mo esangani e ba no fulu zo fimba. Omona, ma deso so ezo toka na moto tsa ngwe sika mulunge makazi moye beta ngona ma deso bando vimba. Ezo toka, ezo toka. Donc ndenge to zo ba pema na biso to zo bonga le ba ngona ba kema ki biso sko to komo zo na kata mabumu na kata libumu na moto kuna na kazi tango bino ba mosi na mbali bosangani boko bano kreye mwana bino bando vimba abando zo pema abando zo pema. So banjo loka makamu susu na mokili. Ozaka zoba. Moto to koko respecta lo kwa natira zate na mokili. Natira moyi mo pepe. Banzete, manini, matiti, ba yangwa na moto kaya ka babilo ki pete na moki. Bobe na moya, mwaya, losako na li. Donc yangwa na, ya kwa yela ki bino, na sepe lo mwona bakumo musuna mwona kala po na koti kala, na sepe lo mwona bino. Vraiment, toka soro mwoni ke, yo zana mwa esprit ouvert. Naib tembo ta so zo tunanga so ko tinda vraiment to ko tindi so ko zane esprit ya ofungwa mayo partager les bato vidéo oyo bo partager vidéo po to bouger l'esprit ya bato mususu ko banga bango te tindela moninga na yo ko banga ete lo bana elanda ti na suka comme ça bo to solo la o moni ndeni po muta ko kufa kana lokuta te vraiment trop c'est trop quoi la lokuta ba ko sa biso. Il y a un dieu quelque part avant la rose et la biso. Ma soumou n'a pas bon, ma bata défendra batote. Et c'est l'autre côté, tout jugé, tout tiki kaka, bat tiki kaka.
mais bato na yo ba yela biso na bible ba on bazo kwa na yete ba bazo continuer ko sala pe ko boma pe ko créer malade e côté la bato ba yebi ke tant malade e sili bazo to bo mona ke bazo solution ya ya vaccin oyo après lobby li sous ba créer malade mo sous sous donc yanga sina bo bigi ka te ba on bazo créer bazo créer ba créer mais bino bozo banga po bo yebi ke bo kufa na bino déjà tant ba ba mso ba kufa na li solo pa na do na bino coronavirus écoute eh mutebe ba ndebe ta coude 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 alimbamo ba bengi ambulance ambulance on yezo e mamo ba tie oxygène ce que so monde la za motema malamba ba tiko na oxygène ta msuba ba osa ba fiko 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 monde le mtao décider so ba bendo ka oxygène mamo ba bi boya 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 otala ya kufi pe bo monete oui makambo ile bo monete do bana bo kabona kine ndeka keneki bo mona ile sute monde le mtao décider monde la za décider pona ba tuna biso mais il y a un dieu quelque part le créateur à mon avis, va décider batonaye, il est impuissant. Mais bon, puis c'est pas valeur et bien à Zanelote. Si on va le vivre, on va être au banga. Bon, banga ma casse pour yozo cancer. Si sur le bibon, bah yo kangolo nda ko ba beti wa bomiyo, bah yo bah no bangi sa yo. Non, nous on est sur ma casse, ils ont pota on a nous tous si cool. Kwanza mbichama, yenge yaya. Ba koko na biso. Tobe la ba koko na biso, bo koko na biso yangweza solisyon na biso. Ba koko na yo yangate, ya yo boko, po yo ke lobo za koko, suki lelo yo zate, eskwi na yo, eskwi kufara biso te. Imagine yo za koko lelo. Oti ki ba nanon na coronavirus, okeyi. Eskwi na yo ezo mona. Alo osu ba nanon ba obe lelo yo, say sa ba mote. Yo sali sa bango te ba nanou ba obede ou esu ezo te ezo trembale na ou ezo tala. Ba nanou ba na soufansi. O sali sa bango. Oko yoke la bango. Oko ndime la bango. Yangwana besu esalaka. Besu ba mikonzi na biye ba mboka oyo. Esala po ba bela ba besu ba mikonzi na mboko ba kufa. Ba oku takati na bango. Ba opi sa bango ko banga te. Po kino boma. Ba onko neska ba zaba feble. Ba onpe baso kino boma. Pour bien que ton amboka na bon alors bisopé photo bé la besoin na biso alors to ba bangi so ba koko yo pelo ba yo bang sanga ba koko nanga menga pelo bina za koko siko esui nanga bana pe baba no banga o eh baba nga na bango isa no welo kote yango mona soufanso elati bato na ki mote mama bo ekoti bato pour matini biso to ignorer bato na biso to bosa na bango ko mba ignorant boko mba ignorant ba koko na biso yango eza clé na biso yango penza ezali moko ya lobiko na biso bakoko na yo bakoko bana nyote ya yo moko ye babango belela bango matondo na bino nyoso na ndenge bokoti ebele po boyoka ya koyalo na pese kompaye na ewe ezala kate pona sisaka na tika me nakamoni bokoti kamen na sepelo mona bino ba ope bo landa sima bo ye bake ya ku yala zana ye to zana WhatsApp na olo ba nikonyos na kata WhatsApp wana o na ko pesa pe bato ba mate ya ndenge na ndenge bele bele me yango na bagi ba msuba o kompote po ba message za teme bele bato ba olukanga nzuka ndia bato bena ba lukanga ba linganga yo na yisa bato to linganga ti iba kinana bati bele ba linganga ye po ba message na zozo na WhatsApp na Facebook na message ya kuyelo kiwa ya kuyelo kiwa ya kuyelo uzawa me en même temps na loba kiki na banuza azara bena sute to sana makamu susu me mwa mukesu yelo ko ya ko lobezali to bandonika to bandoloba Joan Ramazani yingi na kimia vraiment ya bakoko na biso ya Congo ya bamboka nyoso ya biso nyoso bakoko na biso kimia na bango milimo na bango etambola kati ya bana na Kongo epesa biso bolingo po yango tozanga bolingo esila bolingo ebima kati na bato pona kobelela bato mosusu babelelaka te bakosa biso bamema biso mopanzi ya histoire bamema biso mopanzi ya vérité alors tant ozolamuka pe bamemi losusu lokuta mosusu bapreparela biso bato moko tanto banolamuka to bandokende susu na piège wana tozana ba piège pele sans que to yeba.
tous en papier GP. L'état là quand tout temps on doit comprendre que mbi et la ma bien maman ba pèse une explication ôté mbi et la ici énergie. Si qu'on a nazan énergie. Mbi et la énergie. OK, alors yo zan ngoa. Si vous pensez pas banal. Mbi. Et le combien dans mon roba ko on se lui ma bé. Yo on va ko on se bien dans un zambi. Si qu'il y a pèse ngoa tangi dans mon roba français le la énergie. Et donc c'est fait énergie tant que ça m'a dans l'univers et comment qui vous explication française il y a un bail éduqué n'est quoi c'est là on a qui Congo la langue ma belle Congo c'est là on a lingala mais c'est là on a swahili bien la langue nyonso pour expliquer na bien mais non encore expliquer encore la langue française langue est rendre batou ba comme wa ba ciao mais il est belle pour rien faire l'intellectuel illettré par honneur de Nzamba ba mindele ba zo boma batu. Ba Nzambi ba komba ba komba mokili ya mabe. Force ezati. Bobe la Nzambi me boza bata pasi. Boa bata mawa. Boye bo bunda te. Ba o boma bino bo koko zongi sa te. Par honneur de ki de Nzambi. De Die. De Jésus. Bo koko zongi sa te. Po nandi ba ebisi bino. Bo zongi sa te vi. Ye moko a bunda la bino. Même sa zo bunda te. Bo zo kompa ni karate. Ne bango meka ka kuna pa na bango. Meka. Kote na bambo ka na bango. Omo ane bango sasa yo. Ba banga teke ya el ala li kodo. Soki ala. Obie die, obie god, obie nani. Bango soko meke o zyu yango. Me yo soba yina ma bele na yo. Yo lobi ate. Touti kakaka. Matondo na bino. Na sepeli komo na bino. Ki meza na biso na mabota na biso nyoso. Bule kisa. Et il y a là, mon lieu, les amis, mon colonna. Le 21 février 2021. Donc, bon, il y a un peu dans le bilélo. Si vous avez 21-02-2021. Donc, il y a un peu dans le bilélo. Donc, bon, le 21 février 2021. Et il y a un peu dans le bilélo. Et il y a un peu dans le quota décodé code douane. Décoder on a monoko na yo na français té décoder code nzo et l'axinine nza et l'axinine mbi et l'axinine alors yamona yo banobe la vola non yo sumoté inquiétant